Natangi na Riti 2, na Riti 2 na verset 2. Sima na kosote nake na verset 6 nakiti na se. Amen. Amen. Ndenge nautaki koloba lendi nazalaki na Riti 1, lelo tokomi na Riti 2. Nakozwa mwa explication ya moke na Riti 1 na verset 8 ti na 19. Bien-aime, oyo ezali lisese ezali kotalisa biso eglize ya lelo na eglize ya lobi. Eglize oyo ezalaka na eglize ya lelo. Lisese oyo ezali kotalisa biso bato uh, ezali kotalisa biso six personnes me na six personnes wana na ebandeli tolobaki Emeleke akufaki na bana na ye mibale ya mibali Riti na Olpa batikalaki na Naomi. Naomi atikalaki bango batikalaki bango misato na Olpa na Ruti. Toyokaki lundi passe ke na nsima ntango Naomi apesaki declaration ya vie na ye ndenge ekomaki esengelaki te balanda ye mpo ete azalaki na mwana mosusu te, azalaki na ndeko pembeni te, azalaki na nani songolo mpakala te. Me Ruti azwaki decision ke ngai nakotika yo te, ngai nakolanda yo kino na suka. Me Olpa ndenge azangaki patience, ndenge azalaki na ye na vision te, esalaki ke ndeko ya mwasi azongaki. Me Ruti alobaki ngai nakokoma ti Bethel. Siko awa na verset 1 na chapitre ya Ruti 1 18 bakendaki na Naomi bien-aime. Naomi alobaki lisusu eloko moko te ndenge Bible elobi. Naomi ntango amoni molende ya Ruth alobaki lisusu eloko moko te. Bien-aime ti bakomaki na mboka Bethel. Toyebi ke na mboka Betele ntango bakomaki e bandeko na ye bawelili ye bao bamona ye kala mopaya ye e ndeko na biso Naomi ndeko na biso aye e ngai ye e, e bana okende na bango e oye na mopaya bongo bana na yo bongo mobali nayebi te na ntango wana soki batelefone ezalaka nayebi te soki na ntango wana nini oyo ezalaka mpo na kuna na Betele bazwa information na bango nayebi te. Koma Naomi akendaki na bana na mobali azali kozonga na mwana mwasi. Elakisi ke Naomi ake kobota deja mwana mwasi oyo akomi mokolo, bongo mobali na bana mibale atiki bango wapi? Aleluya ba mama. Na yango temi na biso lelo ezali ke Ruth akomaki Bethel. Ruth akomaki Betele bien aime. Na ntango bazowelela Naomi, e Naomi, e Naomi, Naomi alobi na bango ke bobenga ngai lisusu Naomi te, kombo na ngai ekoma Mara. Aleluya. Amipesaki nkombo ya Mara mpo na nini? Bien aime, amitalaki akomaki pamba epai akendaki, akendaki na libota me ntango azongaki, azongaki na maboko na motu. Bien aime, mama nyonso abotaka bana na ye, asepelaka bana bakola. Ndenge biso bakongo tolobaka bana bakosunga ngai, ole bana basunga Naomi, ezalaki bokilo nde moto asungaki Naomi. Bien aime, na yango tozalaka na esengo na ntango ozali na bokilo na yo pembeni. Ebele babala banda babala mibali na bango, bayebi meme pa mibali babotila bango basi, bayebi ba, bayebi ba, bayebi bamama oyo babota basi babala te, bayebi mpe batata oyo babota basi bango babala te, to batata oyo babota mibali bango babala. Awa Ruti azalaki na molende. Ruti alobi esika nyonso yo kokende na verse 1 ngai mpe nakozala na yo. Na yango alobaki ke bobenga ngai lisusu na komba Naomi te mpo makambo nawuti komona na Moabe bien aime peut-être Naomi kuna na Moabe abosanaki koadore Nzambe akotaki na bikilakila peut-être bien aime Nalobi te ke ezali bongo mpo ete Naomi bazobenga ye eglize ya kala bien-aime. Ruti abengami na eglize ya sika. Bakomaki na Betele, ndenge ezalaka kaka. Haleluya! Naomi akomaki lisusu mopaya na Betele. Azalaki na bilanga te, azalaki na ndako te, nyonso ezalaki pasi. Fo aluka esika ya kovanda, fo aluka eloko ya kolia. Ye mpe akomaki mokolo, batanga age na ye te, bien-aime, mpo ete ye moko aloba yango, ngai nakomi mokolo, nakoki kobota lisusu mutu te. Aleluya! Haleluya! Me Ruti ayebisi mama na ye mpo na miniti oyo Ruti akomaki mwana ya Naomi confirme. Naomi amimonaki ke a ah, ata na pedre bana na nga mibale, me Nzambe apesi nga lisusu mwana moko, mwana oyo apesi nga espoir, mwana oyo nazali kotambola na ye, mwana oyo akosunga ngai lobi, mwana oyo alingi kotika ngai te na pasi na bisengo na mbula na moi. Ruth azalaki wana na Naomi. Aleluya! Ekomi sikoyo Ruth atelemi alobi, ah mama, sikoyo tokovivre ndenge nini? Biso mpe toza bapaya. Ruth mpe ayebaki bakwe ya mboka te. Bien aime, mopaya, mopaya zoba, mopaya bungaka pamba pamba, ozali kolanda bato oyo oyebi te. Alobi na Naomi ke, ah mama, ole tovanda kaka boye, tozanga eloko ya kolia, tokoki kokufa nzala tanke tokomi na mboka ya miel. Tika namonaka bato oyo bakendaka, nalanda bango, komisa bambuma wana oyo ekweyaka yango moko na mabele, ata ya kopola, ata ya mibimba, ngai nalokota mpo esoutenir biso to vivre. Aleluya! Yoka maloba ya Nehemi, mwana na ngai. Aleluya! Mwana na ngai, ide ozali na yango ezali malamu, landa bango, kende kolokota mbuma mpo na to vivre na yango. Ruth akendaki. Ruth alandaki na elanga. Ruth akoti bilanga bien aime. Lelo tokoma soki otanga, olingi kosala na biro, olingi kolokota bambuma te, olingi kokombola balabala te, olingi kosukola batoilette te bien aime, olingi kosala na ndako ya motu te, oyo bakobenga nga nani? Ngai mutu na tanga, mutu azali ko perfere ayiba mpo na nini alingi kokombola balabala te? Mutu azo ko perfere ayiba, aboma mutu mpo azwa mbongo, mpo ete alingi kosukola basani na ndako ya mutu te. Me Ruti alobaki kaka bambuma wana ezali kokweya na mabele, ntango bango bazali kolongola mbuma na elanga, yango ngai nakolokota efere vivre na ngai na mama bokilo na ngai. Naomi azalaki lisusu bokilo ya Ruti te, akomaki mama ya Ruti bien aime. Alleluia. Tolobi te ke na mboka na bango na Moabe Ruti azalaki na bapara te. Ruti azalaki mpe na bapara na ye, me Ruti amonaki miele na Betele na mboka na bango bien aime. Amonaki eloko ye akokaki kolanda te, eloko ye akokaki kotikalila te. Amonaki vision na bomoi ya Naomi, yango alobaki ke non, yo Olpa zonga na yo moto azanga vision, me ngai suka ekokende ngai na Bethel. Me bien aime, balobi awa Boasi azalaki ndeko ya Elemaleke, mobali ya Neami. Ruti alobi na Naomi, pesa ngai nzela nakende. Nakende kolokota bambuma oyo ezali kokweya, nalokota bambuma oyo bazali kobuaka. Ntango bato nyonso basilisaka na bilanga, bien-aime, bambuma oyo babuakaka. Nzoka nde makanisi ya Rute ezalaki bongo te. Makanisi ya Nzambe ezalaki makanisi ya Ruti te. Nzambe apreparaki deja chemin mpo na Ruti. Aleluya! Ntango ye akendaki, ntango bamonaki ye na bakapita, ntango bakapita bamonaki Ruth wana, Boaz esi azongi deja ndako. Ntango Boaz azongaki na mosala kuna, aye kokuta Ruth na elanga. Atuni, atuni kapita, elenge mwasi oyo azali nani? Kapita alobi ke elenge mwasi oyo ezali Rute, baye awuti mboka ya Moabe, baye na Naomi. Aleluya ba mama. Courage ezali ko compter na vie ya mutu. Courage ezali ko compter na vie ya mutu bien aime. Ebele baboya kosukola basani bana na bango bakufa na nzala. Ebele baboya kosala babenga bango baboni bana na bango bakufa na nzala bazanga elamba ya kolata bien aime po ete mutu azali kosala na ndako ya mutu na fin du mois akozala na salaire akoki kosomba elamba na ye achange akoki kosomba liputa na ye bien aime me ebele balinga makolo ekozala malamu avanda na ye na se ya nzete kakende kosukola basani na ndako ya moto. Boasi elenge mwasi oyo azali nani? Ruti awuti na mboka ya Moabe. Bayaki nzela moko na Naomi. Asengaki nzela alokota mbuma oyo ezokweya na mabele. Aleluya! Eza marke ya mwasi oyo, marke ya mwasi oyo na mokanda ya Matthieu. Yesu aloba ntango alobaki na Yesu abikisa mwana na ye, Yesu alobi na ye biloko oyo ya bana nakoki kopesa yango na bana ya mbwa te. Me mwasi wana molenda azalaki na yango alobi memi bana ya mbwa bakoki kolokota bamieli wana ezali kokweya na se. Aleluya bamama. Amen. Ole sikoyo Ruth abanda kolokota oyo ebandaki kokweya bien aime Ruth akotaki na mosala. Ruth akotaki na mosala bien aime. Ruth azwaki courage. Ruth makolo na ye etambolaki. Ruth akanisaki lokola mwasi atangaka makila. Mwasi atangaka makila akanisaka ke soki natelemi nasimbi elamba ya Yesu Masiya nakobika bien aime. Lolenge moko na Ruti. Ruti alobi na bokilo na ye soki natelemi nalanda bato bazali kokende na elanga nalokota mbuma ya elanga tokokufa te tokokokovivre na mboka Betele. Aleluya. Amen. Boaz ayaki, bien-aime. Boaz ayaki. Atuni lisusu, balobi ke banda ayaki kutu nanu apemi te. Azolokota kaka mbuma oyo ezali kokweya. Apemaki kaka moke. Bien aime, Ruth azalaki na destination. Ruth azalaki mwasi makasi. Ruth azalaki mwasi malunga. Destination ya Ruth, meme ba parents na ye bayebaki yango te. Destination ya Ruth, meme Nehemie ayebaki te. Ayebaki kaka bakokufa na nzela. Ayebaki te ke bakokoma Bethel. Ayebaki te ke Ruth akokaki kosunga ye. Makanisi ya bana na ye elongwaka na motu, makanisi ya mobali elongwaka na motu, mpo ete Nzambe asalaka plan mpo na apesa ye Ruth asunga ye. Aleluya! Biso na ntango na biso, mama bokilo aye na ndako. Mama bokilo na mama na yo bakoki koya na ndako. Ndenge yo koyambela mama na yo ekozala ndenge yo koyambela mama mobali te. Okoki kotiela mama na yo na, sa, na salo bino bovandaka, ozwi mama ya mobali okoki kotia ye na salo ya bapaya mpo asolola na nani? Aleluya bamama. Sombela bamama bapiese ya maputa, ozwi super oke kotikila mama na yo, ozwi haleluya, ozwi eh, etrajete haleluya, ozwi super soso oke kopesa na mama ya mobali. Amen. Mwana mobali na ndako akoma sujet ya koniokwama. Mpo na nini okutaki ye na libala bien aime? Okuta mama na ye na libala te, mokuti mwana. Mwana azali mbanda na yo te. Traite mwana wana ndenge otretaka bana na yo na kati ya ndako. Traite mama bokilo na yo ndenge otretaka mama oyo abota yo na mama oyo abota mobali. Difere eza wapi? Mpo ete mama wana soki abotaki mwana mobali te, yo olingaki obala te. Nzambe aklasaki nzela ya Ruti bien aime. Boasi alobi na Ruti ke kokende na bilanga ya mutu te. Lolenge yo okoti na kati ya bilanga oyo, okotikala kaka awa na bilanga na ngai. Mpo ete Nzambe azalaki na plan, mpo ete Nzambe ayebaki eloko nini esengelaki asala mpo na Ruti. Mpo ete Ruti mpe azalaki nano elenge, Ruti mpe azalaki nano na posa libala, Ruti mpe azalaki na posa kobota bien-aime. Yango wana Nzambe asalaki plan. Tanke Naomi azalaki lisusu na mwana te, ndenge apesaki declaration, nzoka nde Boasi azalaki wana na libota ya Emelek. Aleluya. Kokende mosika te mpo ete nalingi koyoka yo kozala mosika te. Ekozala malamu ozala pene pene na ngai, ozala pene pene ya basali na ngai. Okotambola na basali ya basi, nalingi komona basali ya mibali pene ya Ruti te. Haleluya! Biblia elobi oyo esimbami na loboko ya Nzambe, moto moko te akoki kopekisa, moto moko te akoki kobotola, moto moko te akoki kobwaka yango. Destination ya Nzambe etikalaka na destination ya Nzambe. Nani abwaka yo bien-aime? Esika nini yo obebisa? Yo mama ozali na kati ya lisanga oyo, oyo niokolaka bokilo na yo kaka lelo mama, banda kosenga bolimbisi. Ezala bokilo na yo ya mobali, ezala bokilo na yo ya mwasi, ezala bino bato bokomi bamibange, ezala bino bato bokufela mibali, ezala babokilo na bino bakufa, bien-aime, yo ozali na bomoi. Mabe oyo osalaka bokilo na yo eza lelo kaka okobondela mpo na Nzambe alola yo ko mawa. Aleluya. Apekisaki bana mibali nyonso. Ayebi kindumba ya bana mibali, ayebi impolitesse ya bana mibali bien-aime. Komi bakokaki kotia mosapi na Rite, komi bakokaki kotia ye misu, komi mpe bakokaki kolinga ye. Alobi kima impudicite, kotambola na bana mibali wana te, po ete destination ezalaki te Ruth akutana na bana mibali wana, mais circonstance esalaki bakutama na kanali ya mosala. Ruth atuni ye, me koma ngai nazali mopaya, koma okoki koyokela ngai mawa ti na niveau oyo? Boasi alobi, nayebi, naza na information nyonso. Bien-aime, bana na Nzambe babuakamaka te. Yo mwana na Nzambe, esika nyonso okendaka, soki bayinaka yo, fukama, tuna Nzambe, bondela lisusu. Mwana na Nzambe, esika nyonso azalaka, azalaka le bienvenu, bien-aime. Mwana na Nzambe, esika nyonso azalaka, azalaka na esengo. Bien-aime, ngai nakendaki Paris na matanga, kuna naganyaki mama na mwana na ye na koko. Kino lelo toza na contact bango na ngai. Toyebana nanu te, me likolo ya bolingo, lo, likolo ya lolenge na ngai ya kozala bien-aime, likolo ya esengo nazalaka nango na motema kino na libanda, nde nasalaki lisusu libota kuna na France. Ntango nasololaka na bango, ezalaka esengo kati na motema na ngai. Yo osololaka na banani? Yo yina nani? Okanga bokilo na yo na motema mpo na nini? Banda kofongola ye. Ata asalaka yo mabe, banda kolimbisa ye. Aleluya. Boazi alobi kozali mopaya ya solo, nayebi yango. Bien-aime, ntango na biso ekoki. Ngai nazali kopesa liloba epai ya Mama Marikis. Haleluya. Ya merci mama Jose. Merci na opesanga liloba mpe Nzambe ayeba kopambola yo na ndima oloba. Continuation te mwasi oyo tokoki kozwela kaka biso nyonso mpe mwasi oyo kozwela mateyi mpo na kopesa bakoko na biso mpe bato nyonso mpo toko lelo oyo baza rare komona basi oyo bakangamaka na babokilo na bango, baza rare, batikali mingi te. Mama oyo abota ye bokilo te, or kazoyeba te mama kaka mama ngo kaka ye mpe po mingi mobali na famille ya mobali oboyi mobali oboyi bango babokilo soki baza na bango bato balia mobali na nga fale bamibange bakufa bango batikali mobali na nga babokilo wana. Tozwa exemple ya Riti. Mobali na akufi, me aboyaki bokilo na ye te, akangamaki na bokilo na ye. Nakuti bolingo akopesa pa mama na ye, mpo bateleka oyo akataki ke nakotika yo te. Mboka noye kozala mboka na esika oyo kokufela, esika bakokunda ngai naza teleka. Okutu na bamama babotaka biso, tolapaka yango te. Me Riti aye kolapa teleka oyo epai ya bokilo na ye. Fotala me quantidade ya bolingo Riti azalaki nango, ezalaki sans mesure. Mpo soki ozo kotala dimension ya bolingo azobimisela maloba wana, ozomona yango mpe ke dibe ezalaki pwa makasi mpenza, ezalaki mpenza na nguya na onction makasi. Nango eza makambo biso tolanda mpenza, kozwa ndakisa ya Rite. Tokozala na bolingo, tokozala na bomoko mpe na kati ya mabala. Bana na biso tokoyokaka makelele te ntango toteyi bango bolingo ya Rite. Koya kotala su Rite, bakomi na mboka Betel, mboka mopaya, kaka ye mpe moto akozwa. Mwasi fo ozala na vision. Mwasi kozala oyutalela te, obaleli kaka lokola ligorodo. Non, mwasi fo ozala na vision. Okanisaka vision, etobolaka mire oyo emonaka na nsima mire. Amen. Yo ozomona kuna na nsima ya mire nini? Na kosala nakovandaka boye te, tosolola sala nyonso. Moto naza na makati, mama nakei kowayawaya koluka soki nani kondima nakota na bilanga ne mpo napesa biloko mpo bato vivre na mpo baza na bilanga te, baza na moto akopesa bango mpe te. Esengeli ya bima sala. Tala vision, mwasi oyo ayebi koorganiser, mwasi oyo aza visionnaire, mwasi oyo ayebi kosala molende. Akei mpe Nzambe abimika mpe na bilanga ya moto aza parrain ya bokilo na mobali, me azalaki na nsima na mawa nyonso, na souci nyonso, na kipauvreté nyonso, azolokota biloko mpe na nsima tia na saki. Biso tolokotaka wa tozwa oyo tozoyoka, totia na koyoka na misala mpe kopartager yango na baninga mosusu mpe na mabota na biso, bana na biso, bakoko na biso, na nkombo na Yesu Masiya. Merci, napesi nzela epa mama Isabelle. Merci bamama, merci mpona partage oyo ezosunga biso mpenza. Nzambe azwa lokumu. Ata ntango na biso eza moke, mais quand même tozosungama. Nzambe apambola mama Makese, mama Mari, Nzambe apambola yo na commentaire. Awa tozomona lisolo ya Riti. Riti, en tout cas, bateya biso, bateya biso. Esi toyeba lisolo oyo, mais esilaka ngala te, po eza histoire moko eza mpe na mosindo mpe motuya mpe efungolaka boyebi ya biso basi. Nini biso tokoki kosala, biso basi, na mosala na Nzambe? Mwana mwasi oyo azalaki mpena na vision na ya molai mpenza, mpo mopaya na mboka ya bapaya, me tala oyo asalaki ti ayaki kobimisela biso Yesu Kristo na mokili. Rite, ntango ake koluka, nakokozwa exemple, biso bana na Nzambe, tala ntango towutiwuti na baAfrike wana, tokotikoti na bamboka bato, biso tozobengama mpe bapaya. Me ntango toyaki, mingi balukaki na ndenge mabe. Okomona mwana mwasi azokende kosani koyiba na magasin. Ezali mpenza malamu te. Na mboka bato, magasin ozokota, oyebi te nani oyo ozokende koyibela eloko wana. Me mwana mwasi oyo, tala vision na azalaki, ake kokota esika na ye ya malamu, akoti na mosala, asali po ete azwa. Balobi sala na motoki na yo, kozwa. Me bamisusu bayaka na Poto awa, basi bazokende kobuka bamagasin bato, koyiba biloko. Me Rite akotaki na respect na mosala ya ndeko ya mobali na ye, ya famille ya mobali na ye, te ayaki kozwa ya malamu. oyo esungaki mpe bokilo na ye, mpo bokilo na ye akomaki mokolo, ata bapesaki age na ye te, akolaki deja. Tolinga tosala bolamu na mboka oyo ya bapaya tozali, mpo biso oyo mpe tobengami bapaya na bamboka oyo tozali, eza bamboka na biso tobotameli te. Tosala bolamu mpo ete bavi na biso esuka biso mpe bolamu. Rite asalaki eloko ya malamu, aboyaki kotika mpo ye amonaki bolamu na ye ezalaki na kati ya mama. Ntika nalanda bokilo oyo, suka na ngai ekozala malamu, atako Amen. mobali azali te. Nzambe apambolaki mwana mwasi oyo, vie na ye ekendeki malamu na mboka oyo bapaya mpe bayambaki ye mpena malamu. Mpo mpo na nini? Azalaki na histoire ya kitoko ya, mal, ya malamu. Me biso bandimi ya lelo toza na bamboka bapaya, tolingi kolakisa kaka makambo ya mabe, olingi komonana kaka yo na yo, bayeba kaka ngai te ngai. Merite amikitisaki na mboka bapaya, yango monaki yango tomoni awa Rite apambolamaki. Nzambe apambola liloba na ye. Toza ebele mpona kopartage, ntango mpe na biso eza moke. Napesi liloba mpo mama Ana. Merci ba mama. Oyeli biso. Merci ma Marie, merci mama Iza, Nzambe apambola bino. Eh, ngai nalobi boye, omoni ntango tozali na kati ya mokili oyo, soki tobotami, Nzambe sa traça deja eh, lolenge nini moto akovivre kati na mokili oyo. Ruti, Nzambe atraselaki ye deja nzela na ye oyo, ata abalaki mwana ya Naomi, Mais wana yango te nzela Nzambe abongiselaki ye. Nzela Nzambe abongiselaki ye mpenza ya kokende na bokilo na ye tii kuna na mboka bokilo na ye, epai mpenza makambo oyo Nzambe abongiselaki ye ezalaki. Ruti alakisaki mpenza bolingo makasi epai ya bokilo na ye. Na 100 pourcent, nakanisi 5 pourcent kaka bakozala lokola Ruti. 95 pourcent eloko te. Bongo Ruti na bolingo alakisaki bokilo na ye. Yango wana mpe ekendeki, akendeki kokuta na mapamboli oyo Nzambe abongisela ye na mboka wana. Mpo mapamboli na ye oyo ebongisaki Ruth ezalaki deja na mboka wana, Nzambe atrasaki yango deja banda kala. Ndenge tomoni Ruth mpe azalaki na motema boboto, aboyaki kotika bokilo na ye. Me na ntango oyo soki yo okufeli mobali, Nani akolinga so alanda bokilo na ye eh, eh, akende mwana nisi akufi na ye akende na ye ngai nakoluka mobali na ngai mosusu nabala nalingi lisusu mindondo ya babokilo ya boye te azonga akende me Ruth alobi epai yo okokende ngai nakokende esika yo kolala ngai nakolala esika yo kokufela ngai nakokufela banzambe no bakomi mpe banzambe na ngai baza ebele te bakoki kozwa desizio oyo Ruth azwaka Me ntango bakomi kuna, mopaya avandaki te. Ndenge bamikolo balobaka ke soki oza mopaya okomi na mboka mopaya okuti bavandi yo mpe vanda, okuti batelema yo mpe telema. Me Ruth akomaki kuna alobi nakovanda te, funa azala ya kotelema, nabanda kokende koluka, sino te soki naluki te tokolia nini ngai na bokilo na ngai. Bokilo apesaki ye nzela ndenge asengaki. Bilanga pe oyo ye akendeki kaka kolokotela justement pe bilanga wana kaka yango Nzambe pe a tracela ye kaka na bilanga ya Boaz azolokota kuna ti ndenge Boaz akutaka ye atuni basali na ye ba expliquer ye ye pe alobi ke mama lokotaka kaka na bilanga oyo kokende na bilanga mutu mosusu te kaka na ndelo oyo na ndenge apesaki basali na mibali to nzela ke bobanda kokwesaka ndambo ya matiti ya orge esika botelemisi bababoke mpe mpo ye mpe alokotaka na bandambo ya orge wana. Donc Ruth asungamaki mpe asungaki bokilo na ye na kote ya, ya biloko ya kolia. Ruth yango na Nzambe apambolaki ye. Na suka na yango tomoni ke kaka bokilo wana atindaki Ruth ke kende esika ya Boaz aza kolela, soki asilisi kolia ameli lere akolala, yo mpe kende longola bulangeti lala na se ya makolo na ye, okoyeba nini akoloba na yo. Tala bokilo azotinda bokilo na ye na makambo kaka ya malamu ya malamu. Ruth atosaki bokilo na ye na makambo nyonso bokilo azalaki koloba na ye. Me na ntango na biso oyo eh, eza na bamama bokilo ebele balingi basi ya bana na bango ya mibali te. Balingi pe mibali ya bana na bango ya basi te. Toyebi te ba mama wana soki balingi kaka au juste nini. Po awa Ruth penza azo lakisa biso exemple ya makasi. Ba mbuma wana ye azalaki kolokota ezalaki lingomba na Yesu. Bongo ba mama na ngai eh tolanda ndakisa ya Ruth. Soki toza na bana na biso ya basi, ya mibali babala basi, to respecte basi ya bana na biso ya mibali ba mama. To respecte pe mibali ya bana na biso ya basi. Po soki oboti ya mwasi, oboti ya mobali. Naomi abotaka kaka mwana mobali. Mais tala Ruth ndenge akangamaki na ye, okanisa mama oyo aboti ye, mais azali mama oyo aboti ye te, mais mama bokilo alakisi bolingo, atiki ba parents na ye na mboka na bango ya Moab, andimi akende na mama bokilo na ye ti kuna na, na, na mboka na bango ya Bethel. Nani alingi akondima makambo wana na ntango na biso, na ntango ya bana na biso? Moto akondima yango azali te. Yango wana bamama na ngai, Ruth azolakisa biso ndakisa moko ya bolingo, ndakisa moko ya kondima. Soki azalaki na kondima te, alingaki kokangama na bokilo na ye te. Ye azalaki deja moponami na kati ya Moabe, ata bazalaki kosambela banzambe ya bikeko, mais ye azalaki deja moponami epai ya Nzambe. Yango wana akendeki kokota na, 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 na libota oyo ekendeki kobota ti na David, na libota ya Yesu. Mpo na nini? Nzambe atrasaki deja ndenge nini Ruti akozalela na vie na ye. Akobanda na pasi, akende kosuka na bisengo. Ndenge tomonaki ke Ruti abalaki, abalanaki na Boaz, akomaki moto ya esengo, akotaki na, na libota ya Yesu. Donc makambo nyonso ekomaki kaka ya malamu. Abotelaki Naomi mwana, Naomi akomaki na esengo. Quand meme alobaki ke ndenge nazongi, naza lisusu Naomi te, bobenga nga Mara. Mais na sima nango Ruti azongisaki esengo epai ya Naomi. Ya tika Nzambe apambola liloba na ye. Totiki tozongisi maloba epai ya mama Makiese. Nzambe apambola biso ba mama, nzambola Nzambe apambola biso mpona maloba kitoko oyo e Nzambe. Mama Makiese. Nzambe apambola biso ba mama, toyoki histoire ya Ruth. Mwa partie mama ana touche, partie wana eza partie ya suka, yango nazolinga kotouche yango te, tokosilisa yango ntango tokokota na, na partie ya na 4e chapitre, nde tokenda koyeba Ruth azalaki nani, Ruth auta wapi, David auta wapi, papa ya David auta wapi, libota ya Yesu ezalaki banani, nde tokenda koyebila yango kuna na chapitre 4. Tozomona histoire ya Ruth banda na ebandeli, ezochange, ezochange, en tout cas ezotalisa biso makambo ebele. Nzambe alola pambola biso. Napesi liloba epai ya mama Grace, abondela mpo na liloba na Nzambe mpe atiki journée na biso na maboko ya Nzambe. Totondi yo lisusu, tokumbi yo mpona koyoka maloba na yo Nzambe. Banda ebandeli ti sika oyo tokoyoka maloba ya kitoko. Nzambe, tozala lokola bamama Lute oyo baboyaka bandeko ya bamama ya mibali. Nzambe, kutana na bango. Mama ya mobali azali kaka mpe mama na yo Nzambe. Yawe, pesa mitema ya bamama oyo balingaka bamama ya mibali te, balingaka mpe basi ya bana na bango te. Kolo, sungaka biso ntango nyonso. Totondi mpe tokumbisi yo papa. Yawe papa, pesa bamama oyo misato balobi makambo, sungaka bango ntango nyonso, pesa bango mpe nzoto makasi, parce que soki baza na nzoto malamu te, moye mpe basala mosala na yo eza te papa. Yango wana papa, natiki bango na maboko na yo, Nkolo Yesu Masiya. Bino boza na mabala, bozala lokola Lut oyo alandaki bokilo na ye na mboka na, na mboka ya bokilo na atiki baboti na ye na mbuko bazalaki. Nzambe, topesi yo merci, totondi yo, tokumbisi, oza Nzambe malamu. Yawe papa, na ntango oyo topesi buku ya zomi na bamama oyo balimbuli maloba oyo ya Lut, biso tozwa ya libwa papa. Azala bazala basi ya buzoba te, balambaka bango, baliaka te, bango bazwa buku ya libwa, biso tozwa ya, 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 ya bango bazwa ya zomi, biso tozwa ya libwa. Yawe papa, totondi Nzambe, parce que toyaki na basani ya pamba, tolie, totondi. Kolo, tokumbisi monene, oza Nzambe na bolingo, yo Nzambe na nguya papa, epesi biso mayele biso nyonso, ata toza mibange, toyebisaka bana na biso, Nkolo, balingaka bandeko ya mibali na bango, balingaka bamama ya mibali na bango. Nzambe Yawe papa, totiki journée mpe na maboko na yo, Nkolo. Zala na biso elongo papa. Bato bakokende na ba controle, bakokende na hopital, eza na bango elongo, tambola bango elongo, tobeli Molimo Santu asunga biso mpe tovanda na bandako. Bango bakotambola, bakokende na bazandu, bakende na bakaze. Nzambe papa tambola bango elongo, Molimo Santu kotika bango te. Yawe papa bipai nyonso bakotambola, yo oza na bango elongo, kotika bango te. Papa totiki mikolo oyo na maboko na yo Nzambe, totiki mpe sanza oyo na maboko na yo. Pesa biso kimia na yo bato bateyaka biso na biso toyokaka Nzambe. Pesa biso kimia, zala na biso elongo, totiki journée oyo na maboko na yo. Parce que ozali papa na biso totiaka motema ntango nyonso. Yango wana papa tosengi na kombo mosusu te na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu. Tolobi merci Seigneur. Amen. Merci Seigneur. Amen, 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 amen. Amen. Mama Vero, tonda ba mama. Tonda Nzambe na ba mama. Mama Vero. Mama mbote. Mbote. Mbote lisusu e. Mbote. Mbote. Ya misato e. Esengo kati na Nkolo Yesu Masiya. Esengo na kati na Nkolo Yesu Masiya. Esengo mpenza na kati na Nkolo Yesu Masiya oyo Nzambe oyo oyo abatelaki biso tokotonda Nzambe na biso na bakongo misato oyo ya Nzambe oyo abatelaki biso kowuta butu tozalaki nsi na ntango oyo aye kosangisa biso na nyonso oyo tosali Nkolo ye azalaki na biso totondi na bakongo misato tobandi na tokei ya mibale ya misato to Tutondele. tuya Tuyalele. tufia Tuyalele. agra Agradecemos.